Lobi bakuni motuka liboso ya ndako na ngai. Lelo masolo ya mboka, tokobeta moke lisolo na oyo etali bongo tentative ya détournement selon IGF. Les gens disent que Jean-Marc Kabunda Kabunda toboli bapine ya bato awa na Kinshasa, na commune ya Nsele, na cimetière Nouvelle Cité Kinkole, bazokunda bibembe na mapango ya bato. Tala bien, awa toza na commune ya Nsele, na cimetière ya Kinkole, bipai wapi banda cimetière oyo etonda. Esengeli na bino koyeba ke baautorité urbaine bakoma kointimider population oyo bazalaka na mapangu na bango koto oyo, sous prétexte ya ke bayeba na kopesa bango bamapangu mpo na kokundaka bibembe. Awa toza na Kinkole, côté ya cimetière, mais ndenge bakomi kosala biso, bazosangisa biso na bawe na bato ya bomoi. Osakanisa te, eza cimetière de ezala pembeni na bato, cimetière pembeni na bato eza bien te. On nous informe ici qu'il y a un certain Kilo, monsieur Kilo, eza na madame moko komona Mamanda. Bango mosala na bango bakomi kosala bacimetière, mais nous savons que cimetière eza domaine ya l'État. Nous voulons savoir mbongo wana ekendaka wapi, esalaka mosala nini. Jean-Marc Kabund se lève pour dénoncer, koloba ke mégestion eza makasi na ville province ya Kinshasa. Vous nous prenez Junior Lembalemba, vous le mettez là au front pour se contredire avec le président de l'UDPS à l'intérim. Monsieur politicien congolais a réussi koboma Congolais na nzala. Là où moi je suis inquiété, inquiétude na nga ezoya sur le fait que ce n'est pas Jean-Marc Kabund qui doit faire ça. L'homme de Jean-Marc Kabund doit prêcher par bon exemple. Le bon exemple que Jean-Marc Kabund doit prêcher, c'est de sensibiliser à tout ce monde-là. Papa Félix Tshisekedi Tshilombo, papa, nga na Moluba te, nga na Moswahili. Oyo biso toluka yango te. Mutu na mutu mpo ayeba ndenge akosala mosala na ye. Ye aza ministre ya transport te. Aza général ya ville. Biso to bachauffeur toliaka na Prince mpe mutuka eza na Prince te, eza na libanda kutu. Balobi Jean-Marc Kabunda Kabund atoboli bapine ya bato. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen, le Nazaréen. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazaréen, lipamboli oyo emonanaka te mpe mimamaka nde elobi kolabie mapapu masope mafuta, tokokisikana elongo na Nzambe oyo babengana makomi. Bonjour et bienvenue, Bandeko Balandi ya Masolo na Mboka, Larsen Benda, le sénateur, c'est mon nom, fils à papa. Comme vous le savez, je ne suis pas parti. Kakane, bato bazoto nanga. Vous me posez mille et une questions de savoir où j'étais, où j'étais, où j'étais. Certes, nous sommes là au service de la population. Je ne suis pas parti, je suis là dans notre maison. Mais nous savons que moi, nyonso, atambolaka de part et d'autre, quand tu marches, tu as tes responsabilités, mais tu dois savoir que epa na biso ekoki. Nous avons un chez nous. Lelo masolo ya mboka, tokobeta moke lisolo na oyo etali bongo tentative ya détournement selon IGF, na oyo etali bongo détournement ya 16 millions de dollars américains na secteur ya enseignement que dirige Excellence Monsieur le ministre Tony Mwaba Kazadi. Nous parlerons également la dénonciation ya ba élus ya Kinshasa qui se sont dit il y a absence, il y a leadership na ville province ya Kinshasa. Nous parlerons également, bandeko na nga, les dossiers, il y a Jean-Marc Kabund Akabund. Les gens disent que Jean-Marc Kabund Akabund atoboli bapine ya bato awa na Kinshasa. Tokobeta lisolo ya manque ya consensus. Pourquoi nous pouvons toujours manquer du consensus pour voter président ya CENI? Certes, il y a eu bureau paritaire. Ce bureau-là qui a été créé, au niveau de l'Assemblée nationale, ils ont déjà 11 personnes sur le 15 sollicitées selon la loi, selon les objectifs. Ba animateurs ya CENI esengeli bazala 11 na part ya Assemblée nationale, c'est-à-dire bato ya majorité parlementaire, bato ya opposition parlementaire, bato ya société civile oyo il faut basala bloc mpona koorganiser ba élection. Mais jusque là, on se pose la question, mpona nini on ne trouve pas la solution de ce côté là? Pourquoi la confession religieuse bazoyokana te bango moko? Déjà, Église catholique na protestante balobi boye, ils ne sont pas pour ya ko travailler en collaboration na bureau paritaire. Toutes ces questions-là vont se poser autour de cette émission, mesdames, mesdemoiselles et messieurs. Na commune ya Nsele, na cimetière Nouvelle Cité Kinkole, bazokunda bibembe na mapango ya bato. Mais nous sommes en train de nous poser mille et une questions. D'une part, pourquoi le gouverneur de la ville-province à Kinshasa jusque-là n'arrive pas à travailler aux besoins de la population? Monsieur le gouverneur de la ville-province de Kinshasa, Gentiny Ngobila Mbaka, nous savons que oza na batalent, oza na bacapacité, oza na bavaleur. Alain Kiakala, tu vois déjà, pendant que je parle de cette histoire ya cimetière ya Kinkole. Tala bien, awa toza na commune ya Nsele, na cimetière ya Kinkole, bipai wapi banda cimetière oyo etonda, esengeli na bino koyeba ke baautorité urbaine bakoma kointimider population oyo bazalaka na mapangu na bango kotoyo, sous prétexte ya ke bayeba na kopesa bango bamapangu mpo na kokundaka bibembe. Esengeli na bino koyeba ke population kotoyo baza intimidé na ndenge kosakana te. Bakoya, batie yo moral, bamobiliser bajeune ya quartier oyo babota déjà cop awa. Soki boza na ebembe na bino, atako cimetière etonda, etali bango te. Bakoya kaka liboso ya lupango na yo, bakundi mutu. Soki otali, olembi, okozala obligé ya koteka lupangu ata na misolo oyo ya se. Nde mbala moko population ya ngambu oyo batomboki na ndenge akosakana te mpo na kobelela bakonzi bayeba kofongola misu makasi, de façon ke baéviter kokundaka bibembe na bandako ya bato, parce que cimetière oyo ya Kinkole esi etonda nango kala. Awa toza na Kinkole, côté ya cimetière, mais ndenge bakomi kosala biso, bazosangisa biso na bawe na bato ya bomoi. Sikoyo biso tokokende lisusu wapi na bana? Bana mpe bazotanga, tokokende lisusu wapi? Papa, yokela biso mawa. Tokokenda wapi, papa? Tokokende wapi? Tolembi. Basangisaka bato ya bomoi na bato ya kufa te. Bana bazozanga bisika kosakana. Basolo wana ekopesa biso bamaladi un jour. Yango papa, talela biso likambo oyo, olukela biso solution. Twana poso, olukela biso solution. Na bourgmestre ya koto azoteka ntina avenue mpena azotekama boye, bacimetière ekoma pusa ti pembe na bato mpena. Awa mpena tokovivre ndenge nini? Tala na ngai, neti biso bajeune boye, bana mpe bango oyo place kosakanisa te. Eza cimetière de ezala pembe na bato. Cimetière pembe na bato eza bien te. Ntango mosusu omona cimetière toboki boye, solo wana ezoyela biso, ezopesa biso étouffement. Cimetière eye ti mpenza lobi bakuni motuka liboso ya ndako na ngai. Donc leki na nga mpenza makolo abeli makolo, moyen ere awuti école azolenga bi makolo, moyen natambola eza te. Biloko nini basali nga? Bilongolaka moto wana, tiango mopanzi oyo. Sikoyo awa tokovanda ndenge nini? Yo leta, zwila biso solution, papa. Nani, Roger Ngaliema aye koteka balabala, aye koteka balabala, ekomi cimetière liboso na lopango na oncle na nga esika afandi. Batimoli trois mabulu, preuve nango mpe ezali. Sikoyo ye aza leta, aye kotimola, alobi population aza na ntina te, il faut akunda na balabala. Bozwa na biso solution nao na likambo wana. Toyebi te ese bacamion na bango elekaka likolo na batombo to elekaka likolo na balabala. Oyo eza mur, tosalaki séparation, ngai na bango. Baye babuki mur, babendi 3 mètres. Yango omoni naloni bafleur boye, bazo kaka koempousser ke bakɔta kote ngai nazali. Tolandi molai oyo nyonso ya 3 mètres, 3 mètres ti kuna ezalaki balabala. Bango baye, nani, monsieur bourgmestre na nani, mwana oyo Roger. Awa toza na période ya coronavirus, tozovivre na pollution. Ndeko Elezier, milieu place bana bazotanga tellement pollué. Toza na mai te na école, toza na courant te, toza na concession mobimba eza exposé. Yango tozosenga si ya moyen baautorité compétente. Batiela biso clôture, baclôture lupango, baclôture lupango, baluka mpe solution mpo na cimetière. Si ya moyen baluka cimetière bamema yango na baplace mosusu. En attendant tozosenga batiela biso ata clôture, balongola cimetière awa puisque bana bazotanga malamu te. Donc eloko nini mpenza bazograve na mémoire ya bana? En tout cas, tokosenga kaka na bakonzi ya mboka, surtout mingimingi gouverneur ya ville province ya Kinshasa, Gentiny Ngobila Mbaka. Balobi yo nde patron exécutif provincial ya ville province ya Kinshasa, ofongola misu, okita kotoyo, parce que population baza marginalisé na ndenge akosakana te. Baintimidation mpe makambo ya ndenge na ndenge, selon bango baza kosignaler ke bourgmestre ya commune ya Nsele azonyonga bango na ndenge akosakana te. Biloko ya boye ezosala kitoko ata moke te. Tosengi na yo oyeba na kokita na lombangu kotala situation oyo de façon ke population kotoyo bayeba na kofanda na ndenge ya kimia. Kanda eza makasi na mito ya population. La population se pose mille et une questions: qu'est-ce qui se passe? Cimetière ya Kinkole wana esi etonda, bandeko na ngai, kaka ndenge bozomona cimetière wana esi etonda. Mais on se pose beaucoup de questions: mpo na nini bazokunda kaka bibembe? Kope ebotami wana, tala ndenge eza wana. Ya la population, bato bafandaka kuna, bato basomba mapango na bango. Tala vie ya Kinshasa oyo, bato bazozanga lipa, bazozanga kwanga. Déjà, pour mieux vivre à Kinshasa, il faut ozala famille. Mais bato wana balongwe, bake kosomba mapango na bango na Kinkole Nouvelle Cité. Je dis bien Kinkole Nouvelle Cité. Ce ne sont pas des choses que nous racontons pour dire, mais nous disons ces choses ici parce que eza makambo tomoni mpe ezosala pasi. Cimetière ya Kinkole etonda, mais l'ancien exécutif communal, monsieur le bourgmestre déchu na bafonction na ye, asepela quand même kokende kobotola mapango ya bato mpona kokunda bibembe. On nous informe ici qu'il y a un certain Kilo, monsieur Kilo, eza na madame moko komona Mamanda. Bango mosala na bango bakomi kosala bacimetière. Mais nous savons que cimetière eza domaine ya l'État. Cimetière etikala jamais kozala domaine privé. Cimetière, ce n'est pas pour un individu qui crée ça. Je disais que cimetière etikala jamais kozala domaine privé ya individu moko. Olamuki un bon matin, tu dis que non, j'achète ma parcelle, alors je viens mpona kobanda kokunda bibembe. Mais nous voulons savoir, mbongo wana ekendaka wapi? Esalaka mosala nini? Mboka oyo ya nani? Mboka oyo ya nani? Politicien oyo oboma mboka. Pourquoi nous sommes en train de tuer le pays? Nazolobela likambo ya cimetière ya Kinkole jusqu'à ce que bokotrouve solution. Dans ma présence, mwana mour abeta masasi, abeta jeune moko masasi na mopende, quatre coups de balle, le jeune est parti. Insécurité s'est installée dans le cimetière à Kinkole. Au moment où je vous parle, nous sommes en pleine capitale de la République démocratique du Congo, ville à Kinshasa. Mais quand Jean-Marc Kabund se lève pour dénoncer Kolobake, mais gestion eza makasi na ville province à Kinshasa, vous nous prenez Junior Lemba Lemba, vous le mettez là au front pour se contredire avec le président de l'UDPS à l'intérim. Mesdames et messieurs, ça frise. Vous ne savez pas combien vous exposez ces jeunes hommes. Vous exposez Junior Lemba Lemba à répondre à Jean-Marc Kabund. La dynamique Ngobila. Nous voudrions à ce que le travail soit vraiment effectif. Dans le cahier de charges de la Bino Bosalaki, qu'est-ce que vous avez prévu pour le développement de cette province? Certes, nous ne pouvons pas refuser, toujours ignorer. Nous savons que vous aviez commencé, vous aviez hérité d'une ville par terre. Toyebi ke na mboka oyo, na ville ya Kinshasa, na barégime passé, fulu ezalaka partout. Ça, on n'en disconvient pas, on ne refuse pas. Mais nous avons besoin quand même que bo relever niveau, parce que bobandaki koluka barétrocession. On a donné 2 millions 700 000 dollars américains par l'autorisation bien évidemment du chef de l'État. Mais on se pose la question, mais ça ne va pas. Bokende nanu kotrouver solution na cimetière ya Kinkole. Kaka ndenge bozomona, les vidéos parlent. Alain, donne-moi cet élément, on va voir comment bato bazo témoigner na cimetière ya Kinkole et on se retrouve tout juste après. To continue na masolo na biso. Merci. Ça fait très mal, mesdames et messieurs, ça frise. D'une part, tokoki jamais kondima makambo boye esalemaka na mboka na biso. On ne peut pas accepter. Même quand nous parlons likambo ya Kin bopeto, mais bopeto d'abord il faut kozwa charge ya population parce que le développement est relatif au bien-être de la population. Si vous ne tenez pas compte du bien-être de la population aux Alamwa Passi, comment vous allez faire avancer certaines choses, monsieur le gouverneur de la ville? Fongola misu. Fongola misu, monsieur le gouverneur. Vous avez votre cahier de charges. Cahier de charges, na yo, il faut répondre à ma besoin. Oyo esengeli pour que la ville esalema. Ville efanda vraiment dans de bonnes conditions. Kinshasa eza na posa kokoma na bopeto. Mais ma crainte est que Ngobila alongwa avant 2023 pour que toya kozwa raison avec le temps que Ngobila cahier de charge na ye akoki kosilisa yango te parce que il y a un groupe des hommes politiques qui voulaient l'attaquer. Ça, nous ne serons pas d'accord. Gentiny Ngobila doit rester là. Gentiny Ngobila, il faut appeler ça du rapport. Il a un problème avec les Kinois. Nous ne pouvons pas faire chasse à la sorcière, faire partir Ngobila, imposer quelqu'un d'autre. Wana toko s'embrayer. Ayons la politique de laisser quelqu'un. Il a un cahier de charges qu'il nous a proposé. Il faut que vision na ye ekende ti na suka. Na 2023, fin mandat ya Ngobila, nde tokopose baquestion: papa, otongeli biso zandu, mpo nini otongi zandu te? Ngai nakosenga pendant cette période que IGF azwaka kaka cahier na bic, akomaka na kati ya carnet, akomaka, vous enregistrez badépense nyonso. Na 2023, Ngobila doit être face au Kinois pour rendre compte, expliquer au Kinois ce qu'il a fait concrètement. Moi, je ne trouve pas l'importance ou l'utilité de l'attaquer maintenant. Nous pouvons dénoncer, mais nous n'avons pas besoin qu'il parte. C'est longa, ça ne m'engage que moi. Que Ngobila reste là, que Ngobila travaille, asala malamu, asala mabe, 2023 bakoselaka yango likambo te, bakoselaka mokolo likambo te, mokolo ekokoka kaka. Et c'est là que nous allons maintenant nous lever pour dire que monsieur Ngobila, soit vie ekota no motako, kende ofanda, soit zongisa misolo ya l'État, soit bravo parce que osali mosala malamu. Ebisaka bino chaque fois que soki ozogérer bambongo ya l'État, mbongo ya l'État baliaka yango te. José Makila nous a parlé ici que mbongo ya l'État olia, il faut ebela. Sikoyo lelo José Makila a réussi ya komema Joseph Kabila kokende kolakisa maquette. Esala mpasi. Kabila Joseph China Rambo akenda kotala maquette ya aérogare, balia mbongo comme pas possible. Lelo José Makila akomi citoyen américain. Bandeko na ngai, moi, je me pose la question: quel genre d'homme politique nous avons dans ce pays? Il est temps maintenant, ça suffit, il faut que ça change. Il est temps de renouveler une nouvelle classe politique, une nouvelle classe politique des hommes consciencieux. Politicien congolais a réussi koboma Congolais na nzala. Politicien congolais, nani azosala ke population bamelaka mai ya mabulu? Nani azosala ke biso tozanga courant, tozotoka? Ozosala émission, c'est-à-dire ozotoka. L'homme politique, politicien esali ke Congolais azanga salaire ya malonga. Politicien esali ke Congolais azala incapable ya koréfléchir malamu, c'est-à-dire koréfléchir malamu, parce que un ventre affamé n'a point d'oreille. Congolais osalaka biloko oyo matatalo. Nous avons vu ici le gouvernement central décider pour la baisse ya baproduit ya première nécessité na bamarché awa na République démocratique du Congo. Il y a eu beaucoup des allégations oyo koto abima aloba na ndenge na oyo. Mais tozokende wapi? Tozokende wapi na mboka na biso? Toloba quand même, politicien congolais, les politiciens congolais bozo réussir koboma Régie des eaux na SNEL. Régie des eaux na SNEL ekomi affaire ya petit peuple. Vous, vous avez vos panneaux publicitaires, pardon, vous, vous avez vos panneaux solaires dans vos maisons. Vous, vous avez de l'eau, boyebela mai ya forage, mai bien, mai ya bien, bofutaka mpe lisusu SNEL te na Régie des eaux. Mais là-bas, il y a les gens, il y a les Congolais qui travaillent là-bas, qui ont droit, qui ont besoin de vivre, nourrir leurs enfants. So otali badéputé ebele bafuta lisu Régie te, epa nde makambo ya Régie ezala lisu te, mpo azala déjà na forage ne asala wana, azala lisu na ntina SNEL te, akofuta na SNEL te. Baentreprise ebele awa, so tolingi totuna, omonake baentreprise wana baza protégé par certains politiciens. Bango basalelaka lisusu ma ya Régie des eaux te. Omona ke bango ba produisaka mayi ebele, batekelaka ba congolais, mais mayi wana eutaka te na regie des eaux. Mayi wana ekomi ya ba forage. Mais nous, tozokende wapi? Tozokende wapi? Bazala lisu na ntina ya courant na bino ya SNEL te. Or, ba entreprise wana nde il faut bafutaka SNEL, bafutaka regie des eaux pour que ba, ba société ya l'État wana emeka mpe koévoluer. Mais tozozela nini? Bozozela nini mpona koloba? Badéputé, nous n'avons pas seulement besoin de propositions de loi oyo ekoremettre, ekofaire bénéficier une classe politique ou un groupe d'individus. Vous nous amenez l'histoire du Congolité et cette affaire du Congolité, bien qu'on ne soit pas d'accord ou pour, mais dans cette histoire là bamama ya ndunda babénéficie yango na nini? Nga nazotuna, eza motuna na nga, je me pose la question: dans cette affaire là ya congolité, bosi boraisonner déjà bana classe? Non, nous sommes dans un pays où nous devons construire. Bomemeli biso makambo awa ya bajeep, bomemeli biso likambo awa, oh, nani congolité, bolongo na congolité, toke kuna, oh, makambo ya loi ya dot. Mais vous ignorez que la population a besoin de vivre. Le temps passe. Awa sikoyo ekomi makambo ya baconfession religieuse: nani akobima président ya CENI, nani akobima président ya boya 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 boya. Vous nous amenez toutes ces choses là pour que population tosala nini? La population est fatiguée, la population a besoin de manger, la population a besoin de boire, la population a juste besoin de la paix. Bandeko na nga, nazoyebisa bino ke population congolaise ezosouffrir, la population souffre. Nous avons besoin de propositions de loi qui vont d'abord protéger et permettre à ce que Congolais ya suka azwaka ne fût que 100 $. Nalobi, hein? Congolais ya suka azwaka ne fût que 100 $. Allez-y au grand marché. Les Indo-Pakistanais exploitent nos frères congolais. Omona mwa mobali alongo, ye bamemaka bakilo, ye moto asalaka boye, mais salaire na ye combien? 40 $. Congolais azofutama 40 $, azozwa 1500 francs par jour ya transport, mais omonake Congolais wana ndako azofutela 100 $, ndako moke awa. Or il y a eu publicité eleki awa: oh non, bamaison à la maison, na bandako garantie locative, il faut ezala 3 mois, soki olekisi, on va t'arrêter, ainsi de suite. Vous avez fait beaucoup de bruit, mais est-ce que suivi ezalaki? Il n'y a pas eu de suivi. Nous avons besoin d'un pays qui va quand même faire face na ba défi, c'est-à-dire il faut relever les défis. Quand vous êtes au pouvoir, ce n'est pas pour vous-même, c'est pour le peuple. Il faut que le peuple se retrouve au centre de nos besoins, au centre de tout ce que nous avons comme problème. C'est ça d'ailleurs, c'est ça ce que la jeunesse attend de cette classe politique. Nous ne sommes pas là pour assister au spectacle. Omona koto boye. Eh, ayibaki autant. Na mboka na biso. Ah, boye lisolo 16 000. Mais je refuse de croire que Tony Mwaba peut faire cette histoire. Nga na boya monano. Monsieur le ministre, il est temps de racheter et faire voir que vous êtes crédible. Parce que nous connaissons Tony Mwaba Kazadi, c'est un monsieur très responsable. Mais tout ça, malamu. Balobi Jean-Marc Kabunda Kabund atoboli bapine ya bato. Alain, pesa biso na élément wana totala, parce que ce n'est pas moi qui l'ai dit. Et moi, je vais quand même mettre des commentaires. Aza ministre ya transport na regretter na comporter. Foto wana nyonso eza ya Kabila. Quatre pneus na ngai yango oyo ekei. Mituka eza ebele, tokende. Toboli oyo ya kotobola. Troisième personnalité ya mboka. Capitaine, toke yango kuna liboso majibu wana kuna toke. Nali naloba boye. Nalingaki na conclure boye: nazosenga na président de la République Félix Tshisekedi, vraiment, soki état de droit, vraiment tokoévolue boye, tokorisquer ti baya kokotelaka biso ntina na bandako, bakotelaka biso ntina bandako. Donc c'est que makambo balobaki te, so bazwi pouvoir, banyata biso lokola bakayasi. Tala position mutuka na ngai eza, tala position mutuka na ngai eza, naza libanda, baoccuper, naza libanda parce que awa parking eza. Na regretter. Mutuka capitaine eza liboso. Batobole nyonso tu aye na oyo aza na droit déclaré déclaré. Yaka papa, ka ndenge ozoloba wana. 4 pine kaka pamba pamba boye mpona pouvoir na bango bayezwa na ya baluba, ok. Ozo comprendre? Eloko te, eloko te, kaka boye nde omoni ato. Kaka nde mutuka etelemi kaka boye, mutuka mpe eza na prince te, eza libanda ya prince. Pine mwa ndambo ezalaki bo soki moyen ezalaki te, tonga tosuka ya bapine ekufi. Bongo bakomemela yango nde boye, nayebela te 2023. Kaka boye. 2023. Son excellence papa Félix Tshisekedi Tshilombo, papa, ngai na muluba te, ngai na muswahili. Oyo biso toluka yango te. Mutu na mutu mpo ayeba ndenge akosala mosala na ye. Ye aza ministre ya transport te. Aza général ya Kinshasa. Biso bachauffeur toliaka na prince mpe mutuka eza na prince te, eza na libanda kutu. Na piéton. Na piéton. Mais un ministre okita na jeep, ye moko personne akiti na jeep. Donc lelo abomi ata sa mituka nzela banda kota auti ti kota azokende, sango ezoya kaka azotobola pine. Bokomona baimage. Tolembi, tolembi, tolembi. Abandi yango banda na nyonso. Oyo mboka nini oyo? Oyo mboka nini? Lelo na ba 9 heures banda nzomaka président Jean depuis kuna oyo atokola bapine, toyebaki toza vendredi le 13 ate banda bandaki yango depuis jeudi. Le troisième jour na le troisième jour na ye koleka kotobola bapine, eza teke kaka lelo, mais lelo nde abandi aye na nko. Troisième jour, c'est biloko mosusu. Nini eza secrétaire UDPS ya? Nini eza secrétaire UDPS? Tiabo, tiabo, nga na filme maître. Mama, soki bazwi yo. Ah, bakokende na bazwi yo. Na okima. Manase, elongwa wana. Nga na filme bandage bende ti suka. Na filme moko na oteka yango. Na oteka yango. Nakoteka yango, tofilmaka kaka chaque jour. Toteka yango. Jean-Marc Kabunda akoma oluka desordre, tokopanze mutuka. Akoma panzaka bapine kaka boye. Tokofilma yango, ye aza député te, aza député. Nazo regretter na état de droit, na regretter parce que naza client, nayaki nasomba bavitre awa, nayaki nasomba bavitre vi bamaison eza na place ya parking. Alors nakoti na kati, naosala bachat ya bavitre, nayoki babengi ngai: "Yaka mbangu, yaka mbangu." Naye boye, nakuti Kabund, Jean-Marc Kabund akiti na cortège na ye, akiti na cortège, atelemisi mutuka na qualité ya Jean-Marc Kabund, akiti, atoboli nga ba tous les quatre pneus, 1, 2, 3, 4. Na répété, président de la République, gouverneur de la ville, na qualité ya Jean-Marc Kabund, eza soni. Aza PCR te, aza nani te, nayebi te ebani ndenge nini aza ministre ya transport te. Naolia bakiti na bamesa, ah, ata nyau kondoko namona yo, natya yo na mwamba na minute oyo, nakata mpenza katikati ya saki ya fufu. Oui, allo Escoti, bonjour. Boni? Eloko te, oyebi ke ya Modero aotravaille te mikolo oyo. Donc nde toza wana, yebisa yo galère na niveau zéro. Tosala boye, ngai naza na mbongo vraiment mingi te, mais nazotiela bino mwa moke oyo naza nango na agence moko boye Nazareta. Caritas, c'est du sérieux. Oh. Mambo ekoma nde bongo donc yo opesa ofuti mbongo kuna partir ya poto biso toya tozwi biloko. Nabengi ya Scotty. Agence moko efongwami nkombo nango Nazareth. Eh, nakufi eh. Agence lisusu ndenge esasu molongo kuna eh, mpona ozela susu kuna eza mambo ya molongo te ye esi afuti mbongo kuna partir ya poto biso tozoke korécupere biloko ya olia ah, tika boye ko yo so omona makambo bongo na monde bato bapesi mbongo kuna bino boke récupere biloko ya olia na agence ezalaka me yango ebandi mama leki na ngai ayebisi ngai me nandimi te nalingi namona kimona mbeso mpo likambo boye na monde nani esalama te mama yebisa ngai bapesi mbongo kuna biso torekipere biloko ya kolia awa ya solo boutique nazareta ezali boutique oyo ezali ya distribution ya baproduit alimentaire ah! Tosali mpo tosunga bandeko oyo meme baoyo baza na peu de ressources, komeka koyede bandeko nango baza na niveau ya Kinshasa même avec un petit rien. Donc à partir ya 10 $, 15 $. Donc soki oza na mbongo te, ndeko no na poto akosunga yo awa ozwi kaka biloko ya kolia. Hey, eh, mama Nazareta, Nzambe apambola ye abakise mikolo ebele awa na se na mokili. Ebongo awa toza wapi mpo toyeba adresse ya awa? Na boutique Nazareth eza esika ya kobunga te. Toza sur avenue Monkoto numéro 1 direction Elengesa face à face na église catholique Saint-Vincent. Ah, direction Elengesa Monkoto numéro 1 à face ya église catholique Ah, Saint-Vincent de Paul. Bongo numéro ya téléphone boza nango te? Déjà boza nango, boza na 3 numéros pour Paris, boza na numéro pour la Suisse, boza na numéro pour la Suède. Ah! Non, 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 non. Nazareta. Nzala na Congo esili. Julia, nga nakangisaki ya fufu. Eh, ya mode, yo bandika na fufu. Oui, mpo na Nazareta, toza na système ya mbimbi na mbongo ya shingongo. Mbongo moke. Nzala esili yo. Ça, c'est du sérieux. La question que moi je me pose, c'est quoi la motivation derrière cette affaire? Jean-Marc Kabund Akabund, secrétaire général et président à l'intérim de l'UDPS, premier vice-président de l'Assemblée nationale, atelemi atuboli bapine ya mituka ya bato tchouf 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 tchouf. Je fais ce commentaire na deux volets. Premier volet na commentaire na ngai eza nini? Toyebi ke mboka na biso eza mboka ya bato mito esalaka lisusu mwa bien te. République démocratique du Congo. Soit ba créer ba embouteillage, ba tia incompréhension parce que bino moko bomoni boyebi comment les chauffeurs congolais, les chauffeurs kinois se comportent. Kofinga, bilobaloba, ntango mosusu na se ya kanda azwi atoboli bapine wana. Ntango mosusu na se ya kanda. Mais là où moi je suis inquiété, inquiétude na nga ezoya sur le fait que ce n'est pas Jean-Marc Kabund qui doit faire ça. L'homme de Jean-Marc Kabund doit prêcher par bon exemple. Le bon exemple que Jean-Marc Kabund doit prêcher, c'est de sensibiliser à tout ce monde-là. Parce qu'on ne maîtrise pas, on n'était pas là. Mais s'il s'avère vrai que Jean-Marc Kabund a sali le Kwana, il doit payer ça. Mais monsieur Jean-Marc Kabund, vous devez payer ça. Il faut que la bato parce que bato wana baza ba électeurs na bino. Ils sont vos partisans. Congo eza ndako ya mutu te, olobaka eza ndako na ngai. Il faut ofuta. Il faut payer ba pine ya bato wana nyonso parce que ça joue déjà mal contre les partis que vous gérez. Oza parlementaire. Vous incarnez des valeurs. Nous, on ne refuse pas ce que vous êtes. On ne refuse pas. Ya koloba ke oza na charisme sur le plan politique, oza pe na poids 520 gigas comme les gens le disent. Mais ba attitude ya boye eza bien te, monsieur le président. Ba attitude ya boye honorable Jean-Marc Kabund eza bien te parce que bato wana sikoyo je me pose la question, babimi na balabala mpona kokumba motuka pour que bana balia mwa matembele, balia mwa kwanga, balia mwa ata supu, parce que vous, vous êtes très à l'aise, bolonga déjà nzala. Mais bolandi bato ya nzala wana, botoboleli bango bapine, bato wana bakovivre ndenge nini? Moi je me pose la question, bato wana soki balala nzala mokolo yango na 2023, vous attendez quoi de ces gens-là? Vous attendez quoi de ces gens-là? Nous avons besoin d'une chose, le peuple d'abord, qu'avait promis le chef de l'État. Nous disons, nous avons toujours attaqué Kabila. Kabila n'a pas promis aux gens le paradis en RDC. Quand Kabila est venu en 2001, apromettant moto eloko te, il est venu, mbala moko abandi kokoma mboka, boyebi kaka ndenge comment c'était. Mais Fatshi Béton nous a promis l'état de droit. Fatshi Béton nous a promis le peuple d'abord. Fatshi Béton nous a promis beaucoup de choses pour le développement de la République. Donc, biso tokangami kaka wana. Fatshi oke gauche tolobi pa Fatshi Béton. Le peuple d'abord. Moto ayibi mbongo, ti akimi, alongwe mboka akimi. Oh sénateur ozala maloba mabe. Na maloba mabe te, moyibi tolobaka eza moyibi. Ngai moto natiaki Jules Alingeti maloba na monoko ya Paulo beloko wana. Tala bana na bino, il faut babanda koyebisa bino que papa mais pourquoi tu voles? Mais vous allez remarquer que mbongo bino boyibaka nde bobotolaka basi ya bana na bino, babotola basi ya bato na Kinshasa awa. Papa moyibi, mbongo bayibi ya mboka, mais mwana azobotola basi ya bato na Kinshasa awa. Azokota ba tchetche partout là, kosala n'importe quoi. Ce ne sont pas de bons comportements, ce ne sont pas de bonnes initiatives. Nous devons réfléchir à prôner sur ma valeur démocratique, à prôner sur ma valeur pour permettre à ce que le peuple congolais se retrouve. Aussi dans le Nazareth Kinshasa, retrouvons-nous avec un autre sujet, Mokola Lobi, pour l'évasion chez vous. Ciao. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te mpo awangana Nzambe ya le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien, le Nazarien. Ayebanaki te kokoma mokonzi, atako bapakolaki mafuta na mosakoli. Lelo ya yo bolingo ebateli le Nazarien, lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisikana elongo na Nzambe oyo babenga na makomi. Aza mwana moto te mpo akosa ngai, abongwani mpe te.